Komo na nga Elize Bilonda. Na uti na komi na nseli. Bon. Zambe sora saleli nga na robomba bola mwana. Teta na bombe sora na bomba malediksyon mwabo. Fona ya na temwane mwone ya Zambe pona yo kisa Satan na soni. Na lala keza ki mekredi pase. Na lali na pongi. Na oki na lamuka na tongo bwe poto koma jedi. Loboko pasi na oko bouje loboko te. Na bi Zambe oye komi nini. Vendredi ele ki sa semaine to banjo ya mercredi nga bi non ba singa ke to ke ndo hôpital nga bi non na ke hôpital ti avant ke ndo hôpital fona ke ndena no e si ko nga na sambe la kana ke na liziba nde na yaki mercredi wana na kutana na papa ti na komisa ka komo ne papa sambe la ba maladi na ye papa sambe lingai na vandi a ebi singa na oki susu a lobi simbe siko zoka pasi, pasi wana okoyoka ngo lisusu te. Oko luka ngo komo na ngo te. Na lobi o bimio ezande ya ngayi. Na sembola ki loboko na ngayi. Na oki pasi wana e disparaître. Na wabi Nzambe merci. Na bimi na, na porte na kiei. Na zongi ndako. Na lala lisusu bwana tongo, misu e vimbi ngayi. Na bi koma. O na omo na komi nini. Na ozo a ui dorsion. To spo, ezate ke papa pesa abiso ui te. Biso moto somba kana ba boutique to ena on papa sambeli e komi huile d'orsion na zu ango na pakoli na misu na binzamba lola misu soke zaka yonde ba biso maladi ya misu ngana bomwana ngana tiko ba bela maladi ya misu te nzamba lola na mona ba témoignage mutuliso e kufi lisu wane moni o yangai peso ke za eza e uti na maboka satana nzambe biki sangai vendredi na eclipse pozaki prière à ma ya famille na yaki tant huile d'orsion le canaille ou taki et pas papa sambeli yango nga pe na zwaki na zu na pakoli na misu tant na zongi na moni lisu so bota la nga ya na mwa tache ya noir na moni lisu nga comme ma tofina na finir na zuke la mamo ya moto na bando fina tofina ikita na bika Nzambe merci nde na ope sans Nzambe merci na ya salingai peut-être misu nga misu ningeti kana défaut. Bon, mon nga liso za mwa tache noir na sewana. En tout cas, na ko bomba eloko te fona témoigner monene ya Nzambe. Yango na ye ko témoigner monene ya Nzambe.